RD Congo Info, 5 minutes avec César Ngadi, 5 minutes ya lelo tozali kolobela likambo moko esali pasi na motema na mawa pe na motema. Donc bawuti ko benga biso, donc nalingi vraiment lelo naloba parce que restaurant ya Mbuta Lombi ezalaki envahi par combattants bakei ko lia kuna balie biloko formule ezalaka 10 euros, combattants balie jusqu'à 300 euros, bimi balobi ke combattants bafutaka na restaurant te. Yango wana boyebi na 5 minutes bino nde bozolanda biso boyebisa biso est-ce que ezali normal que combattant aye akoti na restaurant ya mutu oyo afutaka ba taxe na ye ya l'état français allié na niveau ti ya 300 euros alobake akofuta te po azali combattant. Nalingi vraiment combattant ya mayele neti Guy Gérard yoza mutu ya mayele ozali wana vraiment combat ngo ekomi boye. Guy Gérard, Edi Kapunju, le grand stratège moni stratégie za sauté par yo otika baninga. Donc Rex Kazadi, combattant Pierrot Itela, Odombo, Martin Sali, le coordinateur, Volcan, Boye Sabiso Penza, tant combat et banda qui est-ce que combat Penza et commis à Boye à Kondolia, na restaurant à Batu. Oh, ya futa ba pa kuna ye bolieti na 300 euros bolo ba bo futa te po boza ba combattant. Vraiment na tangi ba combat ba combattant wana Odombo Boye Sabiso vraiment combat obino bobanda ki est-ce que ezali combat o ezo sala masiko est-ce que combat ngo e komi nango ya kwanga na makaya ou bien combattant ngo ebanda ki ezalaki ya Kabila dégage. Type lelo Kabila pe a dégagé te. Le 19 décembre leki a dégagé te ti lelo pe azali ba opposant baza kuna bomoni makambu ndenge ekomi kosalama. Donc vraiment ezali mawa mingi ba combattant makambu babandi kosala. Donc combat yango na tangi penza na répéter lisusu. Donc Edi Kapunju, Pierrot Itela, Odombo, Martin Sali, Volcan, Rex Kazadi, Guy Gérard, boye sabiso soki combat yango ya Kabila dégage ekomi combat ya kwanga na makaya buko kende ko lia na restaurant ya mutu afuta ba pa kone bol ba boza ba combattant. Donc yango na bomoni ke donc miziki et katana awa bokata miziki mais solution ezwa te yango wana miziki yango ba combattant belé baza wana baza pour musique ezonga musique donc ekozonga na été oyo parce que surtout monique werati affiche jibati affiche fallait ati affiche bo yemba ngomba ko telema mais or que makamba politique on ya kombango et loko mo ezo salama ezalité. Donc net ba petit na ngai Babi les gaillards ba forme na yewana o ya zana ngo ebele wana mo écoute ala tango pamba bezate parce que ça cher. Donc le grand sapeur Babi les gaillards donc ba te belé bazo regretter. Donc maître Tamar Tamboy azo regretter makambo wana maître Churamboma azo regretter makambo wana mais combat yango ngana lingina ba bino tukozolanda biso na 5 minutes avec César Ngadi boye biso soki combat et comme combat ya kwanga na makayabu ya rondokota na ba restaurant bat kolia ko bima ko futa te po yoza combattant ou bien combattant ngo azali po na Kabila dégage. Donc ndeng Kabila boyebi ezali mawa trop. Donc yango na tozoro mona ki na ba combattant ba momo baza d'accord na ba petit na neti Gisimwanga Robingele Ivi Aponga. Donc ba tout baza d'accord. Donc Dario Kindongo na ba Kiskisombe na Francis Lola mutawanda ko organiser ne ba musique ya ba sœur en Christ na ba frère en Christ moya ça so ezate mais combat wana ya maka musique et sili parce que musique ezali kozonga na été oyo. Donc total a bino soli boya sous ko sala ba trouble. Donc vraiment bino ko landa biso na 5 minutes ndeng to baraka ke to sala jugement te to pesa opinion na biso te bino nde bo landa biso boyebisa biso soki et commis combat ya kwanga na makayabu ou bien combat zalaki ya Kabila dégage. Ndeng to baraka na 5 minutes avec César Ngadi. Nous vous laissons les soins d'en tirer vos conclusions et de nous faire parvenir vos commentaires, vos observations, vos suggestions sur le site rdcongoinfo.net. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. Beaucoup vivre. À très bientôt.